Media News ni magazini ile inatukaburaka mainformation ya kweli ile tunafuataka kila siku Lingala News. Lingala News magazine atuafila information mimpe bijalama amalila tukilonda matuko kiluba. Lingala News ina magazine betulanda ku RDC Lingala News. Bolandaka Lingala News magazine oyo epesaka information ya solosolo. Ne vous trompez pas d'adresse pour être bien informé, suivez Lingala News. Lingala News toujours, n'oubliez pas de rester connecté sur Lingala News. Yango bazangwa solo. Lingala News, seule information vraie ya Kin. Yango wana de Lingala News. Yango. Babi na sali mpo Lingala, babi na sali mpo Lingala News, tanga masolo boucle. Bazalaki ebele koyoka Nzambe ya bahonorable ye moko Papa Lebe Mopia ndenge azolobisa balecteur na ye ke il faut os'enrôler, po kos'enrôler nde bokoyeba kopona ngai. Azalaki vraiment koyebisa bango faut bozwa carte vraiment na bokebi nyonso. Ine ye moko Papa Lebe akomi awa place bazwaka carte ya enrôlement. Ye moko Papa Lebe akomi awa bazwaka carte ya enrôlement. Awa apesi carte oyo ya ye ya kala mpe baquestion ya kotuna soki nkombo nanu mpo baremplir papier. Ye moko aleki awa place batiaka maboko mpe batiaka misu awa ndenge ya koyeba kozwa carte. Papa Lebe azwi carte na ye na bokebi nyonso. Vraiment ezalaka nde boye ndenge alakisi na peuple na ye carte yango bota. S'enrôler, enrôler lokola bino bonso, esengi na population nyonso tos'enrôler mpona ntina na avenir na biso moko. Ezali kaka mpona vote te, ezali mpona yo moko, sécurité no na nzela. Bakokutela moto, bato malamu balingi basunga yo, bayebisa mpe na famille na yo. Soki oza na carte ya enrôlement te, carte électeur te, oyo ekokosi oningisa kozala carte d'identité te, donc oza na difficulté makasi. Alors il faut kos'enrôler mpona kozwa carte d'identité, mpona avenir, mpona sécurité na biso nyonso. Mpona nsengi na bato nyonso ya Kalamu, ya Kimbangu, ngai navandi na Funa mobimba, na Kinshasa mobimba, tokende noki tozwa bacarte électeur. Ezali motuya makasi mpona devoir civique ya population na biso. To accompagner CENI. CENI ezali institution ya biso moko bato, donc toyimayima te, to accompagner CENI na biso mpo yo biloko opona nani oyo olingi atambwisa mboka na biso, nani olingi atambwisa ville province na biso ya Kinshasa, nani olingi atambwisa commune na biso ya Kalamu, nani olingi atambwisa quartier na biso ya Kimbangu 1. Et en ce moment là koyimayima kosila. Merci encore une fois, félicitation na CENI, félicitation na population na biso ya Kimbangu. Mama, ndeko, mwana mpe mobali, lengela kozwa carte na yo. Tala geste oyo ya ye moko Nzambe ya bahonorable ndenge asali enrôlement na ye mpo na kolakisa ke ye moko azwi carte mpe bino balecteur na ye bozwa carte mpo na kovote ye mikolo ezali koya. Ezalaka nde boye mpenza. Bana mpe bamama mpe bapapa, bozwa carte na bino na bokebi ni kaka na ntango ya mokie. Papa Lebe abakisi lisusu na baélecteur na ye vraiment bozwa carte oyo ekesunga bino. Devoir civique na ngai en tant que citoyen congolais, en tant qu'habitant ya Funa, en tant qu'habitant ya Kalamu, en tant qu'habitant Maître ya bapapa ye. Na yango nasali na population na biso nyonso to kozwa bacarte ya enrôlement. Carte wana ezali na motuya, ekopermettre biso kozwa bacarte d'identité na mikolo koya. Bacarte mibale wana, ezala électeur, ezala identité, eza na motuya makasi na makambo ebele, na baavantage ebele. Aloba kitoko. CENI ezali ya biso moko, to appuyer yango. International. CENI ezali komema biso na baélection. Élection esengeli moto apona oyo ye kolinga na mikolo koya. Na l'instant tozali kaka na étape ya enrôlement, ezali kozwa carte électeur, ezali kozwa carte d'identité na yo. Merci mingi na population oyo nyonso bayoki ngai, oya ebele kozwa bacarte na bino ya kosa faire enrôler, kozwa carte électeur. Nde nauti koloba, lobilobi ozwa carte d'identité na yo, carte d'identité na yo. Oyo ya ngai yango oyo na sepe. Papa ye nzala esili, papa ye nzala esili, papa ye nzala esili, Papa Lebe, eh, Papa Lebe. Bayembela ye ndenge bayembelaka Papa Mobutu Sese Seko mpenza. Ezalaka nde. Papa e zalesili Papa lebe eh, Papa lebe bana mboka baleli Papa lebe eh, Papa lebe bana mboka baleli yo Papa lebe eh, Papa lebe bana mboka baleli yo Papa lebe eh, Papa lebe bana mboka baleli yo Papa lebe eh, Papa lebe bana mboka baleli yo Papa lebe eh, Papa lebe tofanda tozela lebe tofanda tozela lebe tofanda tozela lebe député national afrasel yeyo maître na kati ya parlement yeyo mokonzi Mokonzi international papa lebe mbete na kati ya parlement mbete na kati ya parlement na kati ya parlement papa lebe papa de papa papa de papa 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 lebe papa zala Papa, papa, papa. Papa, eh. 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 Papa international, papa. La Bible. Ebele bazalaki tia double ebele bazalaki tia koyeba. Babi na sali mpo molingani tanga masolo boucle.